mbote mingi na bino bakozolanda biso na chaîne na bino Congo Massako TV oyo nalobaka toujours bakiselaka pour la différence chaîne moko kitoko na cadre toujours ya émission na bino les enquêtes sociales lelo Congo Massako TV azo travailler en collaboration avec Yokason lelo émission na bino enquête sociale oyo bolingaka mpe bozelaka lelo ayeli bino nini na cadre toujours ya information na cadre toujours ya politique oyo naloba toujours kino enquête sociale betaka sete na makambo tali politique ya mboka lelo tozolobela insécurité lelo tokolobela insécurité na kati ya zikda tuka mpe tokolobela lisusu voyage ya mwana mboka Azarias Kouberwa, ministre de décentralisation mpe tokolobela lisusu rencontre ya chef de l'état na mwana mboka ex gouverneur ya Katanga Moïse Katumbi yango tokomeka mpe kodévelopper koloba na kati ya émission na bino les enquêtes sociales mpe eza na bakelke point oyo tokoyeba kosoulever na kati ya émission na bino bozala toujours branché na Congo Massako TV oyo nalobaka toujours koyebaka kopartager mpona kosoutenir votre humble serviteur apôtre Junior Thiobo mpe tobetaka seke boyeba kopartage balien boyeba kopublie yango esala mwa bie yango nde soutien na bino mais na plateau awa naza nga moko te naza na coordonnateur général ya makambo tali sécurité vraimen na kati ya tipka ye nde coordonnateur nga nabengaka ye nde vraimen lisu ya tipka ye soki abeleli il faut boyoka mpenza ye soki alobi il faut bosentir alobaki makambo ya station yango elali alobaki makambo ya régie des eaux mai alobaki makambo ya SNEL courant ezongi nazoyeba te président Moustapha coordonnateur Moustapha soki aza na bakisi to soki aza na nini nazokomprendre te moto nini azalaka nango tozoyeba te saza liso ya présidence te po ntango yo atelemaka alobaka nyonso ekokisamaka peuple congolais esepelaka. Merci Nabino Batou, vous allez qui brancher ce côté. Talaka na lobaka micro eza nga mon côté. Sans plus tarder TV Zambo. Micro eza nga mon côté. Lelo micro eza nga na président Moustapha. Président Kofi. Président wa sala makambo bien, président wa lobadie, président wa bundela peuple congolais. Président oyo soki population eleli des foyers. Azani na ba député, azana ba avion, azana mituka, azana mutakolo pour votre information. Mais azana souci à population. Azana souci à population pour guider bateau. Donc la président Moustapha. Bonjour président. Bonjour papa. Bonne santé. Que santé calme na sepeli kubanga kabwana kimukwana lelo na sepeli ngo ya mwana suna katona. Ah, au sepeli ngapi na sepeli makasi. Likolo na moni ke Congo Massako TV eza likolo makasi zo frapper bato na ndenge wa osala. Ah, ne toyebi ke to ko frapper kaka. Yango tozo souhaiter ba abonner na biso. Joyeux Noël, meilleur vœu na bino nyonso tout ba abonner na biso, bino tout bolinga ka biso to souhaiter bino ba meilleur vœu, ba joyeux Noël, ba bonne année. Toyebi ke nzamba osala ya minene na ba abonner na biso, nzamba kopambola bino ba oyo ba balaka te ba kobala, ba botaka te ba kobota, ba salaka te ba kosala ndo makobe kofungwama, C'est votre humble serviteur apôtre Thiobo Junior. J'ai la foi dans zone zima. Soyo zone zima tenga na zima na place mo kinza ko sali na yo. Président, yebisa biso na. Lobito ozala kina yo na tika. Nanga moko na bangi na yo kina somo o medisi na pe mafaso bando sala musala. Ozala nya. Bon, ndi yango to répondaka bato na ndenge to bande ko lobake ba mususu bakanisaka ke sécurité zali na kati ya mboka. Tebisaka bino ke biso tozali misu ya mokonzi ya mboka eza te ke place nyonso to ata na kati ya liduso bongi mokonzi ya mboka ya kotala po contrôler sécurité te biso tozali wana mpona kocontrôler sécurité nyonso to oyo ezoleka na kati ya mboka komona ndenge akokomisela mokonzi ya mboka bamesaka président bon sécurité ozali anyaki miau komataka likolo bino mo bozomona to nazo bozomona tala ndenge azomata ozomona ndenge azomata nazo comprendre yango président oza président tokende boyo tozonga boyo tina komataka na bacontenir wana non risqué tango mokonzi ya mboka alobi ke mosala ebandi eza te alobi ke mosala elali alobi ke mosala ebandi lokola alobi ke mosala ebandi
ebongi komata ndenge wana mpona kokitisa bato wana place bazobombama wana boyete bazosala badeka na se bakei kobombama likolo po ntango bino bozoluka na se bango bozotambola bokoko baluka bokoyeba place bakei te zoka nde bakoti bakei bamati likolo wana bafandi na bango bon ezalaki nde na cadre ya bakuluna oyo mokonzi ya mboka azosengaka ekuluna ezala lisusu na mboka na biso ya po toyebi bien ke toyebi régime oyo ekrea bakuluna na kati ya mboka na biso kita te mais sikoyo ntango mokonzi ya mboka Faci Beton aye alobiki te ekuluna ezomonisa population pasi kobotola bakabelo kobotola bashene na kingo soki otali na Congo na biso meme ata surtout mpenza makasi awa na province ya Kinshasa bamama to bapapa batambola yesu na bashene ya makasi na bakingo te bakoma kotambola na bashene kaka soki ake manifestation moko boye ya kiti akoti na kati ya manifestation abimi wana alongoli chaine atie na poche po ayebi kaka ke soki nasali kaka 5 pana chaine ezali te kuluna kobotola bazobenda ti baperiki na kati ya nazoyebisa oke nde mosala oyo régime ya Joseph Kabila etikelaki biso yango wana ya bakuluna na bao bazosala crime lokola bango bazalaki déjà ndenge nayebisaka oke bato wana bazali société ya bacriminel donc na bango bazali société ya bacriminel tobengaka FCC ezali société ya bacriminel na bamajor na bango bazali bacriminel na bagénéraux na bango bazalaki na bango bazali kaka bacriminel sikoyo la société na bango ezali société ya bacriminel sikoyo bamoni ke na bacivile sikoyo tocréer kikuluna bacréer sikoyo bacivile bazopesa bango bamachine mpo bakota sikoyo na peuple congolais babomaka peuple congolais babotolaka peuple congolais biloko mais sikoyo lokola mokonzi ya mboka ye alobiki te nalingi koyoka systeme ya kikuluna te biso mpe tozwi sikoyo badécision nde yango yoki eloko bazobengelangaki nazali coordonnateur ya district ya Gombe ya bamaître volontaire mosala nde tolobiki tozosalela yango volontairement ya koaider chef de l'état na bavision na ye nde yango tozosalela mosala wana mpe tozobeta se te oyo nyonso akomonaki azali prêt mpona koya kosoutenir biso aya kosoutenir biso mpo baelema oyo bazosala mosala wana bazosala yango oyo bapolisier bazobanga mpo bapolisier bazokima bakuluna papa bapolisier bazolinga kotelema liboso ya kuluna te policier azokima kuluna na décision moko ya makasi kuluna telemi mwana moke nazokanela policier azokima mbango mais policier na munduki mais sikoyo bana oyo bazwi badécision na bango baza na minduki te bazali maboko pamba mais bazolanda kuluna ti na kati ya wesi nautaki koyebisa mosala toyende kosala na yo tozoluka nanu kuluna ya monene oyo abengami na nkombo ya Mobutu nazobeta sete ti lelo mokonzi ya mboka yebake kuluna wana azali kuluna te azali criminel monene abengami na nkombo ya Mobutu nayebisaki oke lendi oyo tozalaki ya le 20 touti kolanda ye akoti na kati ya kandolo oyo ebengami ya fosse aérienne akoti wana bafardc bazalaki na garde mokolo wana bakimisi ye bakangi ye batuni ye baprotege ye ntango biso tozolobaka ete bopesa biso ye tozali na ye posa azali criminel azali recherche tozali na vie de recherche oyo tozolukela ye esenga sikoyo lokola tomoni ye bino mpe bokangi ye bopesa biso ye FARDC elibere ye bayebisi ye papa akima bakangi porte mpo biso tobima te bakimisi ye akimi seke ezomonana ke mokonzi ya mboka ezali aza na mosala ebele mokonzi ya mboka aza nango ezosenga sikoyo ake biso nde toyi koyede ye mpona komona ndenge nini toyi kosilisa kikuluna oyo asengi ke esila tala bato wana bazolanda ti kuna na kanyima kasisi bazolite kosala efo bakimisa bakuluna oyo bakei kuna me bato wana bafandi awa criminel oyo ezali na kati ya FCC ezali crime moko ya makasi c'est que société wana mpenza ezali société ya bacriminel ya makasi oyo oyokaka société ya bacriminel na banzi omoni lobi ntango tokei na yo omoni ntango tokei ndenge tozokitisa bakulu na likolo ozokende kokuta bato na bamasheti na bambeli mosala oyo policier azokoka kosala yango te ezosenga mpo akende kosala yango ebongi biso torenforce ndenge torenforcaki policier lobi wana tozosala mosala wana soki policier bango moko bakokende kosala mosala wana te bazobanga bakuluna wana siko ntango policier azobanga kuluna kikuluna ekosila ndenge tala ndenge siko bakomi kozanga na kofanda na se mpo bayoki deja ke kala te awa tribunal ezoya deja ezoinstalle mpo babanda kosamba oyoki Cazares Robert alobi apike crise papa
est-ce que vous avez battu que non vous autres avez vu en danger pour mais na tiango déjà tu es déjà la major moko kuna na tiango major wana na tiango azo coopérer na bakulune na ninga mukete azo coopérer na miyibi major wana toyebi kombo na yo major yo muto zotala biso toyebi kombo na yo bien toyebi na esiko fandaka toyebi meme lupangu ya mama na yo major oza na tiango yeba yango keno bakotia yo maboko yo muto lingi kotia peuple congolais kimia te yo muto lingi peuple congolais na kimia te ozo travailler en collaboration pour favoriser bakuluna toyebi yo malamu toyebi meme lupango ya mama na yo toyebi siko fandaka papa continue kala mingi te bakotia yo maboko okosamba batu oyo boma okosamba toyebi yo bien toza na information na yo mobimba so tobi tofungola ba telefone totia na bakombo na yo na adresse no esiko vandaka na basi oyo botisaka okokamwa keza yo toyebi yo bien toza koinforme yo ngonga yango oyo bongwana tika peuple congolais kimia soko zo continuer soko zo sala sabotage okomona nini ekosukela yo continue sala sabotage président nazo banga po okoma na sécurité makasi po lobi déjà babanda kokana na misu na nga balobi tipo azosangisa biso kimia balobi obeta bango bakao tokobeta bango bakao kaka ndenge mpe mokonzi ya mboka azobeta société ya bacriminele ya AFC azobeta bakao lokola biso mpe tozali miso ya mokonzi ya mboka ye lokola azobeta sikoyo bango baza likolo bakao biso mpe na se tobeta bango bakao tokobangela oyo problème bazwaki mpenza vre bakao bakoza bakao tina suka tezosengaki batika mpenza mboka etikala kimia mpo mboka soki ezali na kimia peuple congolais akovivre na kimia sikoyo soki mboka ezali na kimia te mwa akovivre na kimia ezali te seke bamama ndenge bazolamuka ba 3h 4h 5h mpona kokende koteka bamona ndenge ya kovivre sikoyo bango bazozela bango na nzela mpona kokata bango basakoche kobeta bango kobimisela bango bambeli kobotola bango biloko baza na yango me atake na mboka tozoloba ke tozali na bapolisier tozali na bafardc seke mosala ezali te bazosala te nde yango sikoyo biso tozosenga ke biso toye mpona kosekonde la polisi na biso tozosekonde la polisi na biso na fardc koyebisa bango ke tolakisa bango susi ya mokonzi ya mboka ndenge mokonzi ya mboka azosenga ke mosala esalama po mokonzi ya mboka azali na poso ya ke mosala esalama peuple congolais azala na kimia tozosenga te ke peuple congolais azanga kimia na mboka te peuple congolais azala na kimia peuple congolais abeti 20 ans mobimba azalaki na kimia te na kati ya kosouffrir na kati ya kolela peuple congolais souffrir makasi mais sikoyo na moment président aye alobi ke te azwi mboka ya kongo atiango na maboko ya nzambe ebongi sikoyo nzambe asala papa baporte efonga mebele tozoloba boyi teka amerika afongoli baporte amerika azosenga alobi nafongoli baporte mpona koya koteka minere nyonso tu ya kongo sikoyo yebaki oyo nyonso aza na minere akende koteka na états-unis d'amérique baporte eza polele bango mpe babandika kosomba ndi ako tozobake c'est que bénédiction oyo nzambe mpenza oyo président Fachi asengelaki peuple congolais tobandi déjà kosentir mopepe yango soki otali ntango asouhaité peuple congolais joyeux Noël ayebisi bango bien que peuple congolais nazosepela na bino na ndenge bosouffrir mais bozalaki na patience ebele mais sikoyo nazosouhaité bino année ya sika année oyo ezoya na babénédiction ebele boyebake bokosepela makasi même Moïse Katumbi alancé yango liboso ya bajournaliste ya RFI alobi peuple congolais bozala kimia bokolia bokomela po tomoni ke trait oyo peuple congolais amataki ezalaki trait ya kokufa mais na minute oyo tozoloba bakolo mboka na bango basali nini basimi mboka na maboko okola bakolo mboka bazwi mboka na maboko mboka ekotambola na ndenge
lolenge au peuple congolais azoluka mboka ekende tokende na lolenge wana. Ok, merci bino bato bozolanda biso partout dans le monde entier. Ndenge na signalé bino eloko moko boye. Bajeune basouffrir, bajeune bazangi misala. Lelo ebele bato bakana teke na bavi na bango baoza baporter bakoyi baporter. Baoyo bakana teke no baoza bashege bakoyi bashege. Baoyo bakana teke no bakufa avant l'âge bakufa. Donc bajeune basouffrir makasi. Jeunesse oyo ezalaki sacrifier makasi. Mais Fatia yo sala nini ayo bousa ayo sauver yango et déranger binoté atomoni journaliste azalaki na tendance moko boy mais lelo journaliste a commis pour pouvoir a commis pour Fati bana poto et sala bino pasité ba jeune bakandi mitema mingi et lelo oyo ba lelo oyo bakomi oloba oui toyebi bino bolingi l'église au milieu du village toyebi ke bolingi yango mais eza motema ça fait très mal moto abanga pendant 20 ans 21 ans moto abanga pour s'exprimer omoni journaliste azali na tendance ya ozomona suka kaka koyoka lobe mifati suka ka lobe million sana suka ka lobe Fati Beton. C'est normal et ça la vie non pas vie na ezalaka sacrifier mais grâce à Fati bakomi oloba quand même pas l'équipe bakomi oloba lelo o ba chaîne YouTube et comme il est bâti na nenga mukete pe ba jeune juste pe bakomi ko se retrouver pourquoi pas pour soutenir les fatigués. Pourquoi pas cause à la sima fatigué? Pourquoi pas qu'on mette les maboko? Vous avez des connaissances. Bon les mabas journalistes, bon les mabas chroniqueurs, bon les mabas des connabinotés. Ce qu'on moni azana ngam, il y a IDPS, ngam, il y a pouvoir, ngam, pouvoir normal. C'est quoi comme un moment où il doit s'exprimer, hein? Autre le dit état des droits, et ça la catégorie. N'est-ce que vous comprenez ça? Chaîne Congo Massako TV, il y a un lobby qui est là de musica. Vous s'abonnez massivement. Vous s'abonnez massivement. Vous partagez ma diapo. Les lobes journalistes ne sont pas comme ça. Au moins, moi, peuple Congo, moi, je vais l'équipe na TV sur courage au lobby. État de droit de la mort. N'est-ce que vous comprenez le message est commun. Président Elisa Bissona. Azarias Serubero. Tu es Afrique du Sud doit accueillir. Voyage en salle. Les airs qui maté, tu es malade. Tu comme au banga, tu comme au banga, mon arabe, ils ont le couteau, ils ont le camoya au kima. Papa, naza koyebisa yo na moment où mokonzi mboka zui décision que mutunyo surtout salaki crime na mboka. Informé ba mais. Nde yango nazolo. Na oyo nyoso salaki crime na kati ya Congo. Et que senga basambisa ye aleka liboso ya justice. Ayebisa peuple congolais qui abandaki ko salela crime nini na kati ya Congo. Pour crime wana babandaki ko sala yango po ba profiter ba bimisaka minéraux ya peuple congolais bakendaka koteka na ndenge na bango. Ezalaki crime bayaki kaka koboma peuple congolais pamba te. Ngai na koki koyebi kobetela o lisolo ya kobanda 2015 oyo esali lelo Azarias Robert abanda kobanga pour alobaki na komi kobela mais malgré ata ba évacuer ya Afrique du Sud balobi ke tokomi koko ba solution ke ezali coronavirus mais ce que ezali coronavirus tokosengela nzambe ke ayoka bien coronavirus ekima Azarias azonga aya kopesa biso biloko na biso ba congolais oyo azwaki yango tokosengela Azarias Robert akufa te c'est que virus wana penza soki ezwi ezaki c'est que na minute to nazoloba awa nzambe alola asunga e virus wana epumbwe Azarias Robert azonga awa na Congo tomona ye po Azarias Robert basali crime makasi na kati ya Congo na biso. Azarias Robert ndenge azali na sina yebisa que Azarias Robert azali lisu
ya ba Rwandais ndenge basalaka accord na bango oyo ya depuis 1996 au musée Kabila salaka accord ya Monera. Accord ya Monera wana tango monaka Azarias Robert awa azalaka na kopi koyebisa be azali autorité morale ya Joseph Kabila na accord na bango ya Monera. Azarias Robert azo présenter ba Rwandais surtout awa na ba Ougandais na ba tenir aya ko récupérer pouvoir na Congo. Tant asali accord wana c'est que ça mona na binza ki asateka ki déjà Congo. Tant usiko amoni ki na récupérer Congo, amoni ki lokola na komi déjà mokonzi mboka mais Congo na sina tekaki. Na sala siko ni ne bongi siko na benga na bango. A violer siko a balukeli bango, a violer ba accord na bango basala ki ya Monera. Pour mon déjà que soka lingi ki a libérer mboka nyoso te na maboka peuple ki ya pe ya ba Rwandais e ko simbate. Pardon président Olobi Mouza violé accord. Azola ka accord na bango ya Monera. FCC na yeba ke ba accord ni nango bobeta ka CT. O bosala na cash. FCC cash ba accord ni nango. O bobeta ka CT o la constitution te. Ils ont boyoka ni koko simba comme c'est au simba pété. Hein? Président Koba. Papa biso to violé accord na bango te. Bango bazana accord biso to salagi na bango. Bango balobaka ko sala accord. Accord exalté ba biso kombo accord ngo to salagi na bango. Na makomami oyo bakomaki na président Fachi na kati accord batangela biso ngo to yoka yango. Ko bazoloba ke basala ka accord na président Fachi to yeba ke accord ni basala na président Fachi to yeba yango. Na 2015 ngai nazokende nazolongwa Kalemi vers Bukavu. Na kuti na nzela oya kolongwa Lubumbashi ti Kalemi. Nzela wana bafandisi epa ya mutu oyo Gédéon Kyungu azoboma bato na kati ya nzela afandi penza kangi secteur mobimba azokata bato mitu tolongwe wana totiki Gédéon Kyungu tokomi na nzela ya kokende siko kolongwa Kalemi vers Ovira ya kotumba afandi wana yo banga kate otanga ba kombo nyonso général ya kotumba afandi wana azoboma bato na mboka na bango ya babembe oyo ezali ya mboka babembe afandi wana na Kobiro oyo ezali na ngomba ya kota mabanga ya kotumba fanda wana papa biso ba désarma biso place wana na FARDC na biso balati penza teni ya FARDC ba désarmer biso ba botola bato yoso to bazalaki na bus ya classique ba botola bango biloko ba mbongo papa moko to ba bimisa mbongo $150,000 na $150,000 na poche bato ba or bazalaki na yango bazokende koteka Bukavu ba botola et pas ya staff ya kotumba siko staff ya kotumba na bazani basi baza Azarias Robert na Joseph Kabila olongo wana okomi na baraka okoki kokuta général Sikatende yepe afanja na che batu na eseke moyo bouger ezali te mais batu nyonso wana Kabila na Kinshasa bango bafandi place wana bazosala na ba colonel ya Kabila na ba major basali clique na bango wana ya kobomaka peuple congolais kobotola biloko ya peuple congolais kokende koteka yango c'est que ezalaki oyo semaine ya kotumba yepe akoti na kati ya misisi asalisi misala azwi ba or abimi akei oyo semaine ezali semaine ya général ya Sikatende yepe akoti azwi ba or ti abimi akei bake koteka na Tanzanie c'est moi que bango bayaki nde kopie mboka ya Congo baki kobongisa Congo te Azarias Robert ayebi ko banda accord na bango basala ya Monera babomi combien de peuple congolais o babomi na kati ya mboka na biso ya Congo na yebisa ki wa na rapport mapinga bakuti plus de 12 millions de personnes oyo régime oyo ezokende bomi est-ce que bato ya boye ba kolimbisela bango nini 12 millions ya peuple congolais o babomi na gouvernement nyonso to ya Joseph Kabila c'est que moya kolimbisa ye na bato na ye ezali te Azarias Robert akokende te kutu tolo bagata ye bamboka ba pays misato na yebisaki yo mokolo elelaki ya lebiso ke Brazzaville ezali awa ezalaka na 4 millions d'habitants Botswana ezalaka na 4 millions d'habitants mais bango babomi 12 millions d'habitants ya peuple congolais ata balobi ke ozali na motema yango ya ndenge nini eloko wana ezopesa pasi makasi na mitema na biso po tozali ba peuple congolais tozoka pasi ya bandeko na biso tomoni ba mama batikali ba célibataire ba papa batikali ba célibataire bana batikali ba orphelin este mobimana soko ke yo oseke okoka na mawa mais bato wana lelo tozoka ke Olivier Lembe nda bandeko kende kotikela bango bambongo
azokende kotikela bango na minduki azokende ko renforcer bango po babomaka peuple congolais siko pouvoir yo ozwaki mpona kolia na peuple congolais to mpona kolia yo na famille na yo na bato boyaki na bango na Rwanda. Tozosenga na bino s'abonner massivement na chaîne na bino Congo Massako TV. On a le baka toujours Bakisela Kango la différence. Nulle part ailleurs ne beaucoup découvrir ma secret à boy, ba makambo à boy. Ba généraux au basalaka ba crime. Ba major au basalaka ba crime, ba colonel au basalaka ba crime. Coordonnateur Moustapha Zo Poupola ya sala ba GP. Azo Poupola. Po yene lisu ya mokonzi. Il y a vraiment l'ito ya mokonzi. Hein? Président Moustapha. Mais qui c'était ma casse vraiment. Et puis ça il sont beaucoup tanina ya mwana boka. Ex-gouverneur ya Katanga Moïse Katumbi. Beaucoup tanina président de la République. Les allaient pour la pesa pourquoi? Bon, na banzi ke beaucoup tani ya mwana mboka Mbemba na Moïse Katumbi. Lobi liboso chef de l'État. Qui koyebisa ke basolo li pendant 3 heures d'État. 3 heures d'État. Mais ezali pona kobongisa koyeba ke nani akoki kozala informateur oyo akoki kosala majorité na kati ya Assemblée nationale. Oyoki bien ke lobi remise et reprise ya Assemblée nationale esalami te. Ezali na mwa bafuite oyo ezomonana ke te na bureau d'âge poizo etamboli. Ezali na bato mosusu bazobela. Mais aussi nga koyeba ke poizo tamona ndenge nini biso tozalaka bakoti tokokota pona koyeba ke oya beli nini Janine Mabunda ayete pona nini po basala remise et reprise siko na kati ya bureau d'âge nani akoki ko wana ba poizo etamboli déjà kaka na bureau provisoire nde yango nazobisa ke ozomona société oyo ya kinga kati wana société wana ezali société ya ba criminel bondi makabiso ezali société kaka ya ba criminel bango bayebi na bango kozala na mutu kosorola na ete bango bayebi kaka ke okumisi Kabila esili soko bo okumisa Kabila ba poisonner yo to ba beti yo masasi okufi nde musala na bango bayebi kolia na peuple congolais te lokola ezolakisa déjà ke bango bazali na bango ba congolais te bayaki nde po basilisa mboka ya Congo basilisa peuple congolais ba récupérer Congo bacha yango na Rwanda mais moi pas kocha yango na Rwanda ezali te so eto lobito tana na 15e siècle Rwanda babande ko diriger yango na empire na empire Congo Rwanda ezalaki na kati ya empire Congo to bande ko diriger Rwanda na 16e siècle babimaka bazwaka indépendant. C'est que Rwanda ezata na occasion moko te ekoki kozwa Congo ko banda ko diriger. Po Rwanda na nuye moko azokota na kati ya Congo na biso 80 fois. Ko Rwanda ko diriger biso na nini? Moi Rwanda diriger biso ezate. Azwaki occasion na ba accord na bango ya ba monera wana po ndenge bazwaki occasion ya kozwa Kanambe ko chai wana Kanambe banda ko diriger biso. Nyango mona ba banda ndambu po bakata Congo muke ti ba récupérer Congo. Mais na minute lokola nzamba okaki kolela ya peuple congolais asali azui fachi apesi biso tango apesi biso fachi pa zumboka apesi na mamboko ya nzambe siko oyo akomi kolobela peuple congolais na minute azali nzambe na peuple na fachi na peuple congolais yemoko ndiango yoki na zebisa ke biso tokobanga mutu te tokotikalaka kobanga mutu te tokoloba vérité tina suka. Au chef de l'État, il y a un bolobati na suka communication bo communiquer peuple congolais aye bamboka ndenge zotambola. Hein? Donc la biso tozali ba communicateur à chef de l'État. To communiquer ti na suka. Na mukolo mandat na yeko sila. Peso batali bien te bazela ka mukolo yezo ko yande mandat fache aussi. Ce qui yezo a été moi mandat fache si les ate. Po mutu oyo peuple azo sepela na ye azali fache. Mutu azo linga kobongisa mboka azali fache. Moto ya kofandisa peuple congolais na kimi azali fachi soko tali lelo na yebiso na este kuna babengisi Olive Lembe pa ke negosama kuna na Mboro baso sepela makasi babi depuis 18 ans tozaka na kati ya zamba mais fachi ye na inane to bimili banda est-ce que moto abongo so ko yebisa ekete voter Kabila na fachi ako voter Kabila ako voter mutu ayeko bimisa ye na kati ya boumbu po fache zene ta yeko bimisa biso na boumbu mosusu ya mibale
o Kabila kendeki na musée Kabila ba mimi biso bakeke kotika biso na buumbu ya ba Rwandais bakisaka mwana mboka fatika katemo na mboka nde yango nazali koyebisa yo papa lokola mwana mboka yo azana makila ya mboka azali na susi ya mboka azoyoka kolela ya mboka ndenge bana bazolela na kati ya mboka amoni makila ya peuple congolais oyo etangi epesi epasi na motema alobi moya trahir Congo ezali te pe akotikalaka kotrahir Congo te po azali congolais azali mwana ya mboka tata na ye mutu nyonso to ayebi ye mama na ye mutu nyonso to ayebi ye kasi bato boyelaka biso na koro na bino ya monera wana totikala koyeba bango kaka famille ya bato misato famille ya bato misato wana totikala komona ni tata ni mama bazalaka te ozoka papa pe famille wana depuis tobandana yango nde eloba ndeko na biso eveke moko na lobake biso ba peuple congolais yango tozalaka wapi mokola oyo omona kaka moto ye kaka boyo akomi président ya mboka boyebi famille na ye te mais na moment oyo tata mwasi afachi soka kufi boyebi ke tata mwasi afachi akufi place fulani mama leki afachi soka kufi boyebi ke akufi place fulani mais yo banda oye na 20 ans na kati ya pouvoir tata na wakufaka te tata mwasi na wakufaka te mama leki akufaka te mais ozali kaka na kati ya pouvoir olingaka ke ofandaka na kati ya pouvoir osalaka kaka mosala na yo na kati ya Congo peuple congolais asufaka kaka bango baza bato bafandi pembeni ya Nzambe bango bazala na liwa te bakufaka te bango bakufaka te liwa ezalaka epa bacongolais 12 millions ya peuple congolais nde bazalaka na liwa mais mpo na bango kuna na mboka na bango liwa ezalaka te bango na mboka na bango liwa ezalaka te nde yango tozoloba ke tozosenga na peuple congolais asoutenir président Fachi Makasi asoutenir président Fachi Makasi place nyonso tuku peuple congolais ozali ata ozali libanda ya mboka asengelaka président Fachi Nzambe agarde tina mokolo ezwa koya po azali na idée na vision ya kosepelisa peuple congolais moko naza na vision wana. Merci président. Message pour na major kwa azala tiango azoboma bato azotravailler na bacommère na miyibi tokosenga na major wana koyebisa yeke ezali société ya mbata ebengami na kombo ya société ya mbata société ya mbata wana tozoloba bien ke basala mosala na vision ya chef de l'état ngai naza na bapreuve ngai soki nazoloba likambo nazali na preuve na mokolo nayebisa bino ke le 20 na le 19 novembre azali na baelema oyo bazalaki na terrain bazolongwa quartier 1 bazokende ti na quartier 9 baelema wana bakangi bakuluna na vers 9h na quartier 9 na quartier 9 wana société ezali na vrigile wana société mosusu ezali wana bakangi bakuluna mais basengi ba 100,000 francs balibere bakuluna wana tala système la police na biso komi kozwa mikolo bakangi kuluna o azali na 19 aza na 18 ans batiki ye bazobenga ye azali mineur est-ce que mutu azali mineur akoki kokende osimba mbeli aboma mutu mutu azali mineur akoki kozwa machete akende kokata mutu mais ntango ozomona bakuluna wana bazali na ba 19 ans 18 ans 17 ans basimbi bamachete bazokata bato bino siko bokangi bango bozwi kombo yake bazali mineur bobambi bango bapesi bino ba 100,000 bofandisi bango bobimisi bango bakei lobi bakei bazongeli musala na bango wana est-ce que musala ne kosila donc bakomo sala soki bakuluna basali mabe bakangi bango bafuti mbongo bapesi bango 100,000 francs balibere bango soki bolandelo bazali bamineur baza bamineur mais mineur azosimba machete azokata bato mineur azosimba machete azobotola bato biloko mineur azokata bachaîne mineur azobotola baperiki na kati ya motuka mais yo soko kangi opese kombo mineur mais finalement la police ezosala mosala te esala mosala te ebongiso bayebisa biso mosala nini bazosala mais likambo ya koderangeaka bacouple bango wana bazotika bakuluna likambo ya koderangeaka bacouple okomona couple ya bato ezoleka mwasi na mobali okomona bayeba tie bango maboko o ero bozosala nini na nzela kasi nde yango tozoloba te lobi na ba 21h06 minutes ngai nazalaki liboso ya société ya mbata bayebaki teke nazali wana namoni baelema bazali wana moko lobi azali adida alataki kilote ya rouge complet ya bakilote ya rouge papa tala nzela ya kokende wenze asisi ndenge ezali wana bakangi te batie barrière kolobaki 21h chef de l'état lobi ke tosala mosala yango te balongoli babanga wana
baye kokanga côté ba motard bazolekela mais nzela batiki polele baye na babamba kangi côté ba motard bazolekela bawewa bakangi wana mais kanzela ya muke nzela ya munene batiki polele bazwi nzela ya muke ya bawewa bakangi bakomo kanga siko ba moto adida wana a bloqué moto alobi ke ya zali garde corps ya major akangi moto wana lieutenant ya zali na ye wana na poste azopekisa ye alingi koyoka te azoyebisa lieutenant ke na kangi ba moto oyo kaka soki babimisi mbongo oyo nga nazosenga toza heure nini 21h est ce que mokonzi moko aleba tambola 21h tozalaki 21h 6 minutes ngai natuni ye nalobi mokonzi mboka ayebi soki kanga nzela na 21h merci olobi bien ke mokonzi mboka ayebi soki tia barrière place otie barrière oyo ezali na nzela ya munene to otie siko na nzela ya bato ya makolo po otiki nzela ya munene oyo mituka ezotambola otiki vide mituka ezomata ezokita mais siko balabala oyo kote bato ya makolo bazotambola yo nde oyebi kotia siko barrière obanda kokanga siko bato ya makolo na bakashine na 21h ozokanga bato ya bakashine na 21h ozokanga bato ya bamoto na 21h 21h 6 minutes seke moto ya zolo pamba okolekana te bonyoza na kashine na 21h wana sino te akangi yo ofuti ye mbongo atiki yo so mbongo eza teka na butana bakoti yo na kati siko musala ya boye ntango major wana ozali wana atanke major ozali na baelema wana ntango ozokenda bango na parade oteyaka bango nini ntango bapolisier oyo bazosala biloko ya boye kombo ezokende ya mabe eza ya nani ezali ya major siko ntango kombo ya major ekei mabe ezokende ya nani ya chef de l'état to ya bagénéral na yo mpona koloba sikoyo te mokonzi ya mboka azali mokonzi me tala biloko baosalela population ezali bien te batika population azala à l'aise population azala libre ndenge mokonzi ya mboka alobi ke te population azala libre mais population ayebake tozali na état de droit osali erreur na yo osali yango moko elanda yo ekende kotika yo osali bolamu na yo emema yo ekende kotika yo mais bango bazosala bolamu te topotani na ye papa ti aye kolibere bamoto na ba 22h ba 22h alibere bamoto alors apesi spécial ba 3000 francs a libéré bamoto na longwa wana na komi na quartier 9 pourtant tozebisa bango ke biso tozali mission mokonzi mboka baomona neti maseki bino botia barrière mais biso tozali na kati ya kocontrôler koyeba ke mabe nini bozosalela population mpona kokomisa message nde tokokomisa bo na komi na quartier 9 na kuti siko batie mpenza barrière na vrigile wana bakangi mpenza nzela monene nyonso ya bakangi kokango bakangi nzela wana mituka etie mpenza molongo tala molai baosenga siko bambongo na bapermis na bacarte rose bazosengana na butu wana 21h sa même koloba te ke lakisa identité na yo bapesi yo identité esili okontrole mutuka soki biloko ya mabe eza te olekisi bato wana mpona nini embouteillage ezala te alaise ezala bino na barrière bozala alaise te bango bazosenga biloko wana mituka ekangami wana mais ye kosala sikoyo chance capitaine na bango ya susi ato wana ntango aye nabetelaki coup de chapeau na félicitaki ye makasi kokóma na ye afongolisi nano barrière abandi kolekisa mituka nyonso to eleki tout nzela efongwami ntango nzela efongwami nalobi te nde bacapitaine oyo baosala mosala bango na félicité coup de chapeau naleki na nga nayebi te ke moto fulani azali place oyo bazali kosala ke bazali bacommunicateur ya chef de l'état naleki na ngai nazongi ozoko tozali kosenga ke dans la police na biso mpe tozobeta sete na général Kasongo ye nde azali komanda ya ville ayeba nini akoki kozala koyebisa bapolisier na ye na kati ya ville ya Kinshasa mpo bamona ndenge akosala mosala kofandisa population à l'aise ye apesi message ke soki okangi motu fandisa ye lobi na tongo olibere akei mais siko bango bakomi kofandisa kosenga mbongo mais wana ezali maloba ye alobi te soki aloba eke bafutaka mbongo aloba yango aleka lisusu liboso ya media alobaka te soki okangi motu na butu wana ofandisi ye osengi ye mbongo apesi yo nde olibere ye mais ntango bazosala eloko wana balobi ke fandisa libere na tongo bango bazosala yango te meme mituka oyo ezouta libanda oyo ezouta bakongo ezoya soki ekomi na barrière bafini loboko na butu kaka wana mutuka eleki seke systeme ekomi na yango bazofuta babarrière wana tina ndenge mutuka ekokota na wenze mais biso tokanisa eke mituka ekoya a partir ya 5 babarrière efongwami mituka ebandi kokota te kaka butu wana mituka ezokota ezaka baye bapesi mbongo mais na kati ya mituka wana boyebi ke biloko nini eza na kati
Merci président Tokomi Nasuka TV Zambora. Merci beaucoup de la fin. Na kosenga na population surtout oyo ezali kolanda biso na moment oyo na ba o bazali banda basabone makasi na Congo Masapo TV na biso po babanda kozwa information o bazali na yango posa. Na pesa ki numéro na ngai pe mokolo utaka koleka awa na yebisaki bango ke numéro na ngai ezali 099 577 15 72 099 577 15 72. Moussoussi ya Frisel ezali 090 614 87 03 090 614 87 03. Oyo nyonso to azali na posa ya komona ke na quartier azali bakuluna bazotungisa ye bazomonisa ye pasi abenga biso tokokitisa ba maître volontaire na quartier na ye bakosala musala bakokanga bakuluna nyonso to bakopesa bango na maboko ya la police bakomona ndenge akotinda bango kanya makasisa pe oyo akolinga koya kosoutenir biso aya kosoutenir biso maboko eza polele tozela moto nyonso to akoya. Merci beaucoup na bino batu bolandaki biso na chaîne ya bino Congo Masapo TV na loka toujours bakisela la différence na cadre toujours émission na bino les enquêtes sociales et petaka c'était na makambo etali politique ya mboka Congo. Lelo nazalaki na mon côté na plateau nazalaki na mwana mboka le président Moustapha Onalobaka le coordonnateur général ya district ya Gombe. Yo ya ba maître volontaire na musala o aza kosala bino moko bomoni pe bozomona musala ya malamu pe ya kitoko azosuka kaka na district d'État zotambola partout pona koluka kotia kimia pe pona koluka koyeba esika mabe eza kosilisa mabe wana. Bravo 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 na président Moustapha Congo Masapo TV eza na sima na yo pe population eza na sima na yo kokanisa te kaka ke no présidence eza na sima na yo biso pe peuple congolais toza na sima na yo. Merci tosengi na bino bo s'abonner massivement na chaîne na bino Congo Masapo TV, partager les kabola yango lelo tolobelaki nini tolobelaki voyage ya mwana mboka na ebité na loba toujours na ebité son obengaka mwana mboka ya Azarias Roubero ministre de décentralisation pe tolobelaki lisusu bokutani ya président de la République na mwana mboka Moïse Katumbi ex gouverneur ya province ya Katanga na Jean-Pierre Bemba pe toyebaki kolobela musala oyo président zosala na tipka. Merci na bino bayibolandaki biso topesi bino merci vous s'abonner massivement. Bijou Bokonde la force tranquille ba soutien les osala kitoko makasi Miguel Antonio yonde vraiment les grands cotes. Merci beaucoup ba soutien et osala kitoko makasi tolingaka bino mingi Tatiana Bampola Mama Nelson Lika Esongo Sydney bino nyonso tolinga bino makasi mama mapasa mabisombo Gelo Mukua et Suzy Mokambo. Je vous aime beaucoup, je vous aime trop. Bye.